Mama bazali stress molai te, mama kokufa akundaka kaka bino bakunda bakunda ye. Lui soki bozali neti na bamatch, donc azali koanime koanime koanime. Rancune vraiment ezalaki genre na ye te. Et puis rancune eza genre na biso batalise boye te. Kopere na biso mona azala rancune te. Sikoyo biso bana tokozala barancune ndenge? Ah, mais liwa ya mwa mbutu mbutu boye, moko apu boye, moko mutu pa motema pa vrai flèche nde bobetaki flèche te po bo récupérer ebonga te. Ntango bino mpo bacomédien bozala na mwa keto. Bon, nayebi te. Bolingo yaka te entre bino na bino. Moto atiki bana. Na bagroupe mosusu nde bamosusu bolingo ezalaka te. Bato bayebi basala barando, mais biso balisi bosowa motu te na motu te, esimba te. Biso ezalaka à l'interne, à l'interne toarrange yango à l'interne. Ezalaka te ke boye na boye boye. Non, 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 chez biso biloko wana ezalaka te te. Biloko wana ezalaka te. Eza mpe poison te? Non, même pas, même pas, même pas. Te, libumu, version ya libumu na tiko yango te. Version nga nayebi oyo bato bakotémoigne, peut-être ozwa ntango osala bango interview, eza Samba na Mosantu. Bato bazalaki na ye ti azokwea. Oui, bazalaki pembeni no. Ti azokufa te, ti azokweya, ntango asantaki douleur wana na cœur. Donc bato bazalaki pembeni na ye. Mosantu atelemaki boye, et puis azali na aire ya pause. Aliaki te, aliaki na motu te, azalaki ye moko. Donc na bamasa bazosola kaka ti eloko wana esalameli. Merci beaucoup, bosali. Directeur lobi azalaki awa. Lelo, lelo na basoir mpe tozala biso surtout au grand complet. Par là on va voir, puisque biso eza famille artistique, famille biologique ezali. Donc faut tosassocie na famille biologique. Biso famille artistique na famille biologique, puisque akufi na fonction na ye en tant que chef à groupe. Alors biso tokozwa le devant te. Bakolo mutu bango wana. Biso toza bandeko na ye. Sikoyo côté art, sikoyo tokosala réunion. Famille na biso po toyeba qu'est-ce qu'on peut faire. Biso tozala na idée moko commun po toyela ndeko na biso na eleka bien quoi. Merci beaucoup. Corps na ye ezali wapi? Donc corps na précisément sikoyo toza eza na cimetière ya nini, c'est un cimetière na ya Saint Joseph. Bon, peut-être avec le temps, peut-être avec le temps baotia cinquantenaire. Mais tosala kobuni, aza artiste monene na mboka oyo, l'un des pionniers. Asali mpe mingi mpo na mboka oyo. Sika nde komona na sikoyo keno asali mingi na mboka nde bakokota babiro, bakonzi kobimisa mwa lomeya. Ah, mais ntango moto akosouffrir. Mais bato basala makambo wana babosana. Kasi so problème eza ke non, nayebisako biso oza chiki chiki e moso obi balabala balabala oyo soko adaye aza sikoyo ya biso. Donc organisation tout oyo soki ANTPC akosala, puisque aza mpe membre ya ANTPC, organisation tout bakosala, faut baassocie Lisboy tout. Donc faut kolandela bango. Même biso tokoparticipe te, mais directeur fa azala wana. Faut to bato ya miso ga neti biso. Yango tolobi biso mbongo ebimi, ça pose pas problème. Bayebaka mpe aza na famille, aza na famille, aza na bana, atiki mwasi, et puis bana baza na mike, baza na baécole, baza na baécole maternelle, primaire. Donc basala gt. Donc so bamesana kolia, balia kolia bango, bazala mokolo bango bakokufa na miliela oyo nde ekobima nde bakopesela yango. Nde faut tozalaka fond mama yango yango oyo. Ozo comprendre, eza moko moko inopiné, tozatandaki nango te. Mais soki peut-être bato bamesana, bamesana kosunga biso, babika basunga makambo ya pourcentage yango, bakata nano po totala avenir ya bana oyo. Po lelo, lelo tolobi, lelo tolobi, na ndimi te qu'il y aura peut-être un acteur akouta na ndako na ye, à part peut-être bandeko na Lisboy ke baoyo bakoya boye non, mwana quelque chose na ye wana kutu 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 aya kotikela bana, ezala te. Or mwa moke okobima soki Nzambe asungi, par là nde bakos'organiser. Toyebi ke non, mare yo tika na mwa partie mpona bamafanto libota ya bino yango oyo botongisa koto te, ainsi de suite, po azali konzi. Merci beaucoup. Toyebi ke tozokufa kaka boye, tozotika bamapangu te, tozotika babiloko te. Mais il est grand temps, soki bamoni keno bazala na motema malamu ya kosunga eke toorganize baobsèques ya ndeko na biso na limemia nyonso, surtout eleka bien dans les très bonnes conditions, puisque quelque part azalaki motu asepelisaki bato, azalaki motu bato bazalaki so bauti bamisala, baza na bastress, so baye batali groupe Lisboy na bagroupe mosusu bazali koinvite ye, peut-être azali kolongola bango bastress wana. Donc par là je dirais kaka non, so bakosunga, basunga. Mais bato bamesana kolanda bapourcentage te, oyo bamea kosimba te, te mabe eza ya biso. So baboye mpe biso tokokunda. Pasteur de la foi alobaki yango déjà ke bokufaka moko se moningo mwa te, mama ekokoba. Donc prophétie nde eza solo. Problème ezalaka nini, Nadine? Nadine, problème eza ke biso eloko bibembe na biso eyebanelaka eza par rapport ya audimat oyo tozalaka nango. Il y a des gens qui meurent du jour au jour, qui ne sont pas des artistes, qui meurent du jour au jour. Nauti na petit nanga moko quelque part. Bolela na famille wana bakufeli deux personnes du coup. Oyo akufi, oyo azali na hôpital, oyo ntango azobima boye, wana moto bakokunda oyo mosusu akei. Soki ezali na famille ya bacomédien oyo non balie. Comprendre? Eza liwa toyebaka date oyo tobotamaka bapesaka biso epa baparent na biso, mais date ya liwa wana ezalaka mabongisa Nzambe. Donc bien, pasteur de la foi kozala na raison, non, bato bazokufa du jour au lendemain. Yebaki moto na motu na monde tozali ayebi esika nini atelemi. Eza bamosusu batelemi na Nzambe, eza bamosusu batelemi na fétiche, bamosusu batelemi na makambo na bango songolo mpaka. Donc moto ya moto esika nini atelemi. Non, même pas moto akobetaki moto azalaki te. Détrompe-toi. Papa na biso nani phénomène esobi aza libanda? Ouais, bango bavoyageaki, baza production moko na poto, bavoyageaki samedi. Mais aza déjà informé, aza informé et puis bazosola na bamasa mosusu. Ye mpe ndenge aza azolela déjà mouvement nyonso te. Abongisi nini, akoya kokunda artère na ye to? Prochainement wana toyebi te. Soki kosenga mosusu ke non, par rapport ya temps oyo bakopesa, soki esenga na abeta tour après azonga, akoya mpo ahonore ahonore ki dine généraux na ye, dine généraux na ye. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Bonjour, bonjour chef. Bandeko ya Super Salon Télévision bazolanda yo, papa na biso bato ya tiki biso. Bon, po aza noko na nga, nga na mwana na ye, pamna noko na ngai. Donc eza na maladi yango, eza mpe eza mpena maladi oyo ya kokende boye te. Donc tomoni yango, donc makambo mosusu yango mpena nga mwana nazolela mingi, surtout bachrétien. Noko na ngai oyo tocomprendre, donc makambo oyo tocomprendre yango te, tomoni yango normal te. Noko na biso ti akende boye. Noko abelaki maladi nini to ayokaki eloko nini ti noko asepona? Bon, noko asepona mambo ekoma boye. Noko andolela kaka libumu, libumu eswa ye, eswa ye, ayoka mwa badouleur kaka ndenge ezalaka mpasi. Nde bakomai na hôpital ya Champ Joseph, bamekaka kotala ye, bayini batala ye ndenge ezalaka. Toza toujours biso mpe toza bato ya kobimaka bimambo, tobenga lobi nde apo babengi biso monoko akufi. Biso na mito ana morgue ya Champ Joseph. Noko atiki mwasi na bana, bana baza mibale, bana baza misato, voilà. Bandeko ne bacomédien bazolanda yo, gouvernement ezolanda yo, message moko par rapport ya liwa ya Pourquoi nyoko liwa noko na ngai pena namoni yango clair te, normal te, ndenge nga mwana na ye. Me nakosenga kaka Nzambe nayebi makambo oyo ndenge epasi, mpo ngai naza mwana na donc problème oyo nde ekomi boye. En tout cas na tozondima te, toza kolela mpasi na motema. Nde eza mwana aloba ku mingi eza te, mpo mpasi eza ya motema, donc mpasi eza ya makasi, tozolela. Donc toza na kao, toza kao ya kolela ndeko na biso, oncle na ngai Piko, ti akomi boye na maladi nini oyo oncle na ngai akende. Donc tokokwai mpo na maladi oyo Piko akokufela. Merci. Bonjour la star. Bonjour papa. Merci. La star, namoni okomaka papa. Wana papa na biso, wana papa, wana moto aza na mawa bato, ayebaka moko na moko na kati ya groupe ya mobali tozala, ayebi moko na moko aza malamu, aza mabe, ayebi komaîtrise likambo. Zeka mardi moko na répétition, apesi biso ba physique, tala biso ya physique ntango na tele nakokota kaka boye, abilanga bopangusi sale te, popesi kutu yo ya ye soki azalaki nde apangusa nga chef depuis ezala pangusa awa, aseki wana kende alata bango nalati ya bazopesa répétition. Bato mosusu bavandi vandi, nga biso ta bango bavandi, abiki kotala bango te, yo tala eloko oyo oyeli, tala eloko oyo oyeli, toza physique, eloko mama na osala vertu so boyoki bovandi chef bali popesa oyo esalaka bato bien te. Tovandi mpe toseki, heure ya pause ekoki, alobi na biso bokende pause, tovandi libanda, tovandi tovandi libanda, bato tozalaki na mosantu na mokwata, tovanda komela sucre, toyoka mokwata popesa motuka, apelisi motuka ne mbangu, aleki na ndenge ya nsima nini yango, bato bakomi panike te, batomboli ye wana, bakoti na pression mpiko, tolandi na toatube motuka, asali nini, asali nini, oyo asali crise mona crise na wana, oloba abisi liboko, nabosani saki, botalelanga saki kuna, bake bazwi lesaki nde na mesa, bamemi ye, tuni bamemi wapi, bamemi lopitali moko eza nsima ya sika sipa yo. Avant-hier nasololi na ye, soki obenga nimero ezosone baoyamba te, toyeba ndenge nini esika aza. Nabi nabenga so nabengi nayambi ye mon chef, ngabi ah, ndenge ayambi boseke ayoki be Nzambe alola merci. Ngabi chef, mama papa bana alalaka na mbeto hôpital te, papa bana tala bana na ye ndenge olingaka bana na ye, olali wana mpo na nini? Aoloba bete alobi nazonga, nabi ozonga na kombo na Yesu. Chef na ye alobi lobi yango yango ekomi papa ayebi omaîtrise likambo, ata mabango ezali ayebi komaîtrise likambo, ayebi mama moko na moko, aza na motema bopapa, na motema motema likolo, ayebi komaîtrise likambo, ayebi oyo soki asali boye eza mabe, soki asali boye eza mabe. Eso bazalaka na confiance na makasi, ayebi ata ake wapi, eza tikala na groupe, eza tikala na biso nyonso. Président tokipaka biso, tokoma okipe ka chef Piko abika tournage boye oza ye moto asalaka ba makambo nyonso omona wana. So président aza te, chef Piko moto asala yango, ye moto asalaka yango, chef oyo te, chef oyo te. Pasi papa, Nzambe alola, batela kaka, batela, batela mwasi na ye na bana. Nzambe pasi tozokoka te, chef Piko te, ote nazali na keza boya boye te, ya boye te, chef Piko ya boye te, papa bana boye te, boye te, boye te, chef Piko, chef na biso osali mpenza boye mpona nini? Osali mpenza boye mpona nini? Mpona nini osali etoko boye mpona nini? Chef Piko te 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 te, chef okezali mpo nini? Akezali nakezela na pwani na bichef bomema ngai kotya carburant na otya chef, soki amemi nakomi tya carburant na bichef naa nango te, nakitiso mona yo aseki ake chef na mboka transport te naa nango te, yo olesa bana nga koka te, afungaka saki apesi yo, koka te, fapesa yo kaka, kopesa yo kaka. Tata oyo mpona nini boye? Nzambe alola, Nzambe alola, Nzambe epesa kimia, Nzambe epesa kimia, Nzambe epesa kimia, Nzambe epesa kimia. Alobi ye moko aza fulu, amelaka nyonso, abikala aza fulu, amelaka nyonso, aza fulu, amelaka nyonso, abikala aza fulu, ebaka salite nyonso mpa na ngai, ebaka salite nyonso mpa na ngai. Mai ndombe chef, chef Piko ote ote, TikTok ezaka yo na yo, chef, yo na yo, yo na yo, chef, yo na yo, chef, chef na biso. Ya bien. Merci. Papa, ezokamwisa. Non, mardi ya le 12 ye moto apesa biso répétition, apesi biso répétition mardi. Kutu na ngai naya te, nabenge nayesi chef, santé ezoderange nga, malaria ezoderange nga. Ayebisi nga, yo nayebisaki yo folandela traitement malaria makasi, toka liboso obelaki, tour osi obeli. Président alingaka makambo wana te, eyaka oyebi ke président alingaka bamakambo ya bapermission wana te. Oya ete ça va chef, nakoya mais transport ofutelaka. Ayebisi nga, longwa kuna. Toseki. Après naye naye kokuta moto abanda kopesa répétition, ezalaki chef Piko, apesi mpe rep bien. Chef azalaki obela te, azalaki bien. Mbala mona moi bachef bakomi paniqué, donc bakomi pesapesa motuka, bakomi olekaleka na nsima boye. Biso nyonso na kati ya salle ya bikapi mpe tozalaki, tokomi mpe agité, problème nini? Chef asali crise, bamemi ye na hôpital moko ta sipa yos wana. Mardi oyo mpe toye répétition, balongola ye bango na cas urgence esika azalaki, bapesi bango mpe chambre. Donc tosisi rep, torépéte mpenza bien te, tosisi rep, toketala ye na hôpital ya Saint Joseph. Tokomi na hôpital ya Saint Joseph, aboya vaya kokotisa biso, tozelaki ti ba 16 heures bayekotisa biso. Bavideo mpe basalisali wana, alobi na ozonga chef, ozonga, ozongela mosala na yo, naza bien, nakozonga, nakozonga chef, toza na posa na yo. Lobi omona baya kobenganga, motu kuta abenganga mpe nayebi mpe te, o yo kota internet te, ngai nakota internet te. Banda ntongo nalamuki, courage eza te, appétit eza te, aokaka motu ezobeta ngai. Opiko akufi vraiment, nayebi te, bato mingi na bainternet balingaka bavie mingi, nayebi te oyo eza makambo lokuta. Naye kobenga Chef Micho ezosona azoyamba te, naye kobenga bachef ebele ezosona azoyamba te. Nayebi nga collègue nanga mongo na benge, nayebisi nga ah, yoka balobi ke chef Piko akufi, o chef Piko akufi, oyo nayebi yango te. Toye kobenga madame na ye, ayambi kaka azolela, toyebi ma Rosette, madame de ma Rosette. Donc ayambi kaka azolela, aoloba eloko te. Mbala moko namoni collègue moko ya mobali alance na groupe, chef aza te, chef akufi. Mais mardi azalaki makasi, avandi kutu na mbetu, azoloba na koloba ya makasi te, moko moto aoloba na se abi te po balongola ngai baoxygène oyo batiaki ye na zolo wana. Non, chef abeli te, ke toyebaka moto abelaki to nini. Namona nanga bachef, mais chef Biko te, chef aye bobomba makambo ya motema keke so ata problème bobebani, ye apesaka conseil. Abi biso na catholique toyebi kosangisa, toyebi kosangisa, toyebi kopanza te. Soki obengi osenga permission aya deme, nayebi kaka olingi obenga ngai ya deme mpo olembisa nga, oya repte yaka ye. Soki bolingi obeba yande kaka bebisa mosala. Donc aza motu moko nayebi te, donc namona vraiment yaya bongo te. Ngai nabengaki ya Piko, nabengaki ya dweme. Donc je ne sais pas, naomona lokola neti ndoto, naomona lokola ndoto, lokola ndoto, lokola ndoto. Président voyage samedi, président ntango avoyage atikaki, donc atikaki ye bien, atikaki ye bien. Mercredi yango mpe bazali mpe na tournage, atourne mpe pièce oyo azotourne mbutu mbutu, ye moto aojoue principal, aotourne principal so na role yango baotourne. Aza mobali abeni, fo ko bapublie ye ndenge ezalaka mobali ya ndako, aza na mwasi na ye libanda, mpe aza na mwa chéri, mwa bavideo eza mwasi oyo insiste apublie, fo apesa ye 500 $, kaka babiloko ya bongo oyo baotourne na pièce. Chef azalaki makasi, azalaki makasi. Président aza na poto, président aza na poto. Message eza te papa, parce que biso nyonso likambo ezi comédien moko, ezi biso nyonso toza na matanga, biso nyonso toza na matanga ya esengo eza te, parce que Chief Piko ayebani, abandi monde ya théâtre kala, pa président Esode kala. Nga na ota chef Piko naa mokie, naa mpenza mokie, donc na nde toye kokuta ne lisusu même groupe, donc C'est sérieux ce que je vous dis, mes frères. Kotambola boye, oyoki mwa malaise mo boye, ah, nabaye nanga dipiron, nabaye nanga diclofenac, ah, baye nanga na tembo nanga di okoyoka motu mpasi boye, ah, nabaye nanga kisi lobi, ozo comprendre. Mais là ozake oyoki maladi, yo meli turbo, yebake malade abateli place bongo, akima likolo wana. Soki likolo wana esili, malade aye avimbi, abeti bantikor. Ozo comprendre ça? Voilà, merci beaucoup. Excusez. Moi, motuna moko na kati moke. Asalaki mwa crise na répétition. Pambo ya leli motema. Kaka komwa te tango pe pe betaki mwa flèche te. Nga na moni flèche te. Mokonzi wana, parce que ye azalaki mokonzi kuna na nini. Te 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 te. Tango mosusu bakowela mwa kota so papa Peter to Samba baluka bazwa. Omoni na Lisboy, na Lisboy ba na démocratie. Basalaka rotation ya baposte. Aza te po ba siège oxygène, bazalaka mpe bachef, bapapa Henri à l'époque, bafeli nanga bapeter la basalaki bungalo la basali zongisi un soda molongo, elakisi ke ayuma te, aa na bapete. Donc ve ya biso Piko mpelaka ye azwi poste, bato tu bando osepela na poste na ye, aa na barankine te, te bakuna baviyaka te kuna, se sobe kuna nga na dernier mot, c'est veladi ve pita bakoza na angle ya bepeti ndenge oko gérer na bapublicité, oko gérer non, mais dernier mot, dernier mot c'est ye moko phénomène. Donc je pense pas que mbana mai na ye bakoki koenvier poste. Motuna moko matanga. Tuna vraiment. Bomitungisama na mingi, tokomona bino sikoyo okota na bureau, kokenda kobimisa mwa lomeya nde ezalaka papa masumu na miso akobima mpona kobeta mwa kokokoko mpona kobimisa lomeya. Mais ntango abeli na ye na Saint Joseph kuna, asali mwa une semaine, tomonaki présence acteur comédien moko te. Bino boyaka ntanga. Omoni, nga azalaka contre moto abela azwa te na internet na bandoki baotala yo wana zembi oposte yango la mwana akufa oyo. Donc famille nyonso bakoma kolinga te mwana bango abela baexpose to oke esenga ba s nga lokola sos wana te, po moto apesi acontribue na maladi, oza fo motu asombi yo te. Tolingaka te baartiste, bolingaka te so bobeli bopubliaka o SOS na bamarabu apesa lar bakozwa yo. Oza mpe faible soki bata liloba boye, ozoyiba boye, obendi boye, prophète Paul Okondo Dominique. Mais liloba eza église ya bien, eza église oyo oza na conviction. Je pense mpo na catholique bato baya te, na baprotestant, na baéglise de réveil bato bazali, mais baartiste balingaka prophète Paul Okondo Dominique parce que toza na prière, toza na prière ya solo. Il faut oyebaka état d'âme, oza na banani, oliaki nini, olotaki nini. Faut jus ya pétrole, jus ya normal, obeti bacantique na yo, toleka. Donc wana bamessage ya bakonzi ya mboka, tokotaka na bandako na bango koleka musique, parce que bato ya Branham batalaka musique te, batalaka théâtre. Tokotaka vraiment na bapalais na bango, tosekisaka bango. Soki baye na liste te, baye matolo, bopesa, parce que eza contribution oyo opesi lelo. Plus qu'on ne plus, mais atiki mama, atiki na bana, atiki na famille. Ozo comprendre, bambongo oyo tokotizaka ezalaka mpona kosunga bato batikali, malgré bato mosusu badamaka yango po mbongo. Papa na biso. Question ezali mpona epenge toujours place ozali ndenge lelo oyo Piko toyebi azali chef na kati ya groupe Lisboy ya kufi. S'il faut bato bakosunga, il faut baya direct côté ya groupe Lisboy, phénomène sobe kuza mpo bato luka masumu akufi na kati ya groupe. Ve beaucoup ayebaki ti boya korendre nga visite mpo nga nde mutu nabungisi moko ya bagénéraux. Très bien. Bon, okende kopesa cotisation direct na Lisboy o mutu boye, parce que toa mpe na nini na biso, association zela, association na biso ezali NTPC, bana babureau baliaka mpe bazwaka mpe bambongo ya badroit d'auteur. Bao babi nde bakanalisaka mbongo ya baartiste, baa mpe na droit. Bazwi mbongo, baye bapesi nyonso na Lisboy. Soki badame baa mpe na droit mpo batiaka bacarburant, babetaka baporte, oza comprendre? Yo mona bakabola mbongo yango, oza mwasi kolakelalakela mabe te, bakango mabota. Question. Batiki biso na pasi, tozozanga na liloba oloba, naoyeba kutu so naloba nini. Noko ya biso namonaka te, eloko abebi te. Noko atiki biso na pasi makasi, naokoka te. Piko, Piko, bolobela biso, Piko atiki biso moko. Noko batikali omonela biso na nsima o loka mama yango ye. Piko ozalisi biso maloba, noko yango ye. Piko, Piko. Soki alobi nde mama moto ayebisaka ke ndeko azobela, ka alobi na ba 12 heures, après ba 17 heures babengaka ke ndeko akufi. Asala crise nde asala crise wana, badocteur mpe balobaki oyo motema ezovimba ka, yango wana akufi. Tikala oncle na nga, leki ya mama na nga. Bon, noko na nga, à part baactivité ne misusu ya vie, aza mpe star créatrice. Na ezalaki mardi, bazalaki na jour na bango répété, ezalaka mardi. Le mardi wana baye obenga biso ba 17 heures keno azalaki na répétition na ye na baninga na ye, et à un moment donné ayoki mposa se soulager. Wana baliki na nsima, bato bagarde bazalaka wana, ntango baki etala boye, asali crise na toilette e batombolaki ye, bamemaki na hôpital eza pembeni wana, place bango barepetaka. Nde baye obenga biso, babi ke non, ndeko na bino aza na hôpital. Tozalaki awa, tomoni kaka asali crise, eza nde na hôpital elelaki. Bainforme mpe biso wana, bamama bakendaki, batali ye, maga bandaki kopema ye na baoxygène, nazalaki bien, azoloba, azolia. E subitement, wana ezalaki mardi, mercredi nde baye obenga biso ba 16 heures, babi ke non, eta ya noko es'empire, aza susu bien te. Nini, biso nyonso tos'apprêter mpo tokende hôpital. Le temps tozos'échange kaka boye, mama mpe babengi biso mpo bamama babi ke non, boya te, noko na bino akufi déjà. En tout cas, c'est choquant. Non, noko na biso abelaka maladi moko boye to mpe ya kati to nde nini te, abelaki mpe te. Azalaki bien ti akende rep, abimi na ndako na kimia, maladi te, fièvre te, eloko te. Subitement toyoki kaka babengi biso. Non, alaki na mpasi ya libumu te. Crise wana balobi ke non, eza colonne vertébrale na ye, mai evandi na kati ebele. Motema na ye mpe babi evimbi, makila ecircule su te, ekangami place moko. Nde tolobaki ke non, babenda mai wana, nde bakotisaki na courant. Tolobaki ke non, fo moyen eza ya kobenda mai wana, babenda mai wana. Le temps famille ezosolola mpo to se préparer le même jour wana, tokende babenda mai wana, motema wana mpe pourquoi makila ecircule te. Nde le temps mpe bakobenga biso ke non, etant s'empire ka le même jour wana, après ba heure kaka babengi kakufi. Nayebi te na nini tokolobani, parce que nga mona nga na trouble, naokoka te, parce que noko na nga abeli te, abimai na ndako naye na kimia ti mardi wana okende rep. Donc je sais pas quoi dire, naza vraiment émotionné, naokoka kutu. C'est vraiment triste, hein? Wana matanga, bato baza très émotionné ya kobungisa ndeko na bango, papa na bango Piko. Oza na ndako na ye, vraiment ezakoma mpasi.